Mélange kaka bicarbonate, mungwa, bakolo, mai na nani, esili nde tosali. Mama na ngai, oyoki biloko oyo? Papa na ngai, biloko yango kitoko, elengi, biloko ya bapende nde naolia yango kitoko, elengi. Nzoka nde ezala boye, batiki bankulu. Kokoba, yo moko lobano na kipende, bandeko bazoka. Mwaponganga mitelekelaka socinguteleke ngeli mudie muvenja pende twaniteleka pilati mushuku ya mambuta tati. Na yango. Ah, bana Kin, bana membre balandi ya podcast télévision, ngawa bino chef Ngui Nzamba Nzamba, bolole yango ya mosenzi motama kolungulu linka ndenge kaka totambolaka nde tolobaka, toza na bino ensemble, toza koyeba repas, donc repas traditionnel, donc bilei ya bapende. Yango bomoni ete ntango ete bapende bakolobaka ete mopende moto andando, mopende moto avaleur, mopende moto atina, me mopende mpe nzala matombe. Bapende balandi nga nzala matombe lokola chef Nzamba Nzamba, ngai nalinga nga be matombe. Bokolanda ngai, toza na bino ensemble na Podika Télévision, tozoyeba biloko nini bapende balambaka. Mopende ozolanda biso partout monde entier, oza na Londres, oza na Falansa, oza na Belgique, oza place nyonso to bisika ezwani bino na mboka ya banoko, bokomona ete tozotalisa bino ndenge nini balambaka biloko, bilei ya bapende. Yango awa na podcast topesani bino masolo oyo, manaka oyo esalama partout te, bisika nyonso to ezwami bino te, na bachaine mosusu elekisa te. Biso toza susi toyeba tribu na biso, tozonga na kati ya ntoki na biso, ezalaka be malamu mingi. Yango ete nakotalisaka bino bana membre, toyeba ete ntoki bilei na biso eza malamu mingi. Me nazanga moko te, naza na mama, tokobeta mwa masolo yango, mwa koseka moke, tokopresente azali be nani, ndenge tozokende, tozwi mama, tokende be wenze. Mbote mama, baloba nini? Wuti mwa bonga, mama wuti. Mwa bonga. Ndenge tozokende, lelo tozolia repas nini ya bapende? Mangino naloba na ndengala. Oui. Lelo tozolia ngai ya okauka na kamba nyoka balamba na bakulu na bicarbonate. Ah, donc ngai nga okauka na kamba nyoka balamba na bicarbonate. Mais tomona mpe kote mpe ya babunda, babunda mpe balamba mpe ngai nga okauka na soso. Soki bino bapende na bambunda boza bisika moko? Toza bandeko. Ah. Bandeko na ndenge nini yango? Mekana kotondola biso, bana mambo ya bakolanda biso. Mbunda na mpende baza limite, baza bato moko, baliaka mpe ndenge moko. Ah. Donc babunda na bapende baza bato moko, donc vraiment baliaka biloko, donc barepas na bango tout ezala ndenge moko. Ezalaka ndenge moko, tokesani te. Ah, donc lelo ndenge ozona mangainga okauka na basombi, mombunda mpe akoki mpe kolia mpe ngainga okauka mpe na basombi. Na bakulu na kati, akolia sans problème. Ah, oh, donc ngainga okauka na basombi na bankulu na kati, donc mombunda akolia ne mpe yango pali normal. Ah, ekoliama bien, tokosangisa te. Me ngai ngai tokomilambela na bakulu, na ngai ngai tokomilambela, me basombi tokotia bakulu. Ah. Na coutume na biso mpenza tosangisaka mpe yango. Nani nzungu moko bolambi mpe bolie, esalaka eloko te. Me awa tokóma na nani ya nde tokabolaka. Olambi ngai ngai, bakulu na basombi mpo omilambeli. Sikoyo na kati wana, bana mambo bakolanda biso partout bisika ezwami bango, lelo oyo tomoni ete bayokaka kaka bapende, bapende. Est ce que oza mpe na mwa histoire ya bapende, place ete bapende babimela? Eza te wana, tokoluka chef coutumier bapende nde tokobeta mwa lisolo wana. Mais sikoyo bapende wana, mekano kotonda biso, ntango bazoba bapende moto wa ndando, mopende moto wa ndando, elingi elakisa nini? Hein? Eza te, eh? Bon. Moto ya ndando, c'est-à-dire moto aza na valeur, ayeba na banda uta bisika autaka. Ah. Donc lelo tozolia, bana mboka bazolanda biso, bana membre nyonso partout bisika ezwami bango monde entier, na Europe, na Londres, partout baza na Falansa, na États-Unis, donc tozotala lelo bilei na biso ya bapende, donc basombi na ngai ngai ya kokauka na bankulu na kati na bicarbonate. Bicarbonate otia mai ou bien ya mondele? Tozotia bukoko. Ah, seke mpe o oh, teke bikambo nde mpe bukoko ezali. Ezalaka. Ya mai wana. Eza. Eh, naza nango molangi na ndako. Oyo tolambela koko. Eh, ah, donc ah bana membre bomoni na babunda totalisaki bino toliaki soso batiaki bicarbonate moko ya mai boye bicarbonate na mai oyo bino bomoni bicarbonate na mai totie bicarbonate na mai wana ya mai wana bomona yango. Bamisusu balobaki e te eza gene oyo te eza ok, eza bicarbonate ya mboka, bicarbonate ya mai. Donc na bapende mpe basalaka be bicarbonate wana ya mai. Tozolakisa bino mpona kotondola bino culture, mpona koyeba kozonga na kati ya oyo etali ya mboka na biso, toyeba bicarbonate ya mboka. Eza bicarbonate ya mboka te ya mondele. Okoti no te bicarbonate ya pharmacie te, oke kuna kotala mama batekaka bepisi wana, osombi kuna, oke kuna bongo te. Eza ba bicarbonate ya mboka. Mama, na bicarbonate ya mboka yango esalama na nini? Bazwaka biloko nani ya banzete ya nani ya mbila. Eh, banzete ya mbila batumbi bakau nani ekauki, mosusu ya mobeso basangisi. Batumbi sikoyo babandi kosala poussière nango wana, batie mai, bazoforme kobimisa bicarbonate. Ah, sikoyo na poussière batie mai, bazwi mpe mwa kiyungulu moko mpona ah, banini ekota te. Ekota te, basali batamize mai ya nani ya bicarbonate ya bien ebimi, bakomi kolambela. Eh, sikoyo mpe bicarbonate mpe ya bokoko mpe etraitaka mpe? Eza kisi makasi. Etraitaka lokola bamaladi ni bicarbonate ya mboka wana, bamaladi ni etraitaka? Koréduire graisse na nzoto, makambo ya banani, augmenter nani diabète. Diabète. Ediminuer malaria kuna mpe epai na bakulu wana ozomona eza bakisi moko ya kitoko nde ezalaka. Ah, donc soki neti ozolia bankulu, olie mpe bicarbonate ya mboka, yango ediminuaka mwa banini wana, tata oza malaria ezosila, bagraisse oza monene ezosila, nyonso tu eh? Ezosilisa maladi wana. Soki oza nango te ya diabète wana, oza exposé na ntango ozolia yango, yango ezokoéliminer pour que ozala te. Soki oza contaminé, pour éviter ke ebanda kokweyisa yo, melaka, liaka biloko wana pour que na bicarbonate wana pour que ozala bien. Ah. Bana membre balandi ya podcast, bomoni totambola kaka mpona kotalisaka bino culture ya mboka na biso, bilei vraiment mboka na biso ezalaka be malamu mingi. Yango toza mbote bapa na ngai, tozali awa tobundaka be na masolo na biso awa. Donc bana membre bomoni toza na bino ensemble, tozali bomoni ambiance nde eza, tokosololaka, toza vraiment na avenue, tozotambolaka, tozobunda mpona ntoki na biso, culture na biso ya mboka ezalaka be malamu mingi. Bozoyeba te boliaka nini, tozolia bavivre frais ebele. Yango ete chef Nzamba Nzamba na podcast ye, il faut otelemela tout d'abord bavivre frais wana eyaka te place ewutelaka. Tokomonaka tozoliaka dendo, hein? Dendo bango bakopesa biso kaka dendo, dendo na tokoloba be na lingala, bakopesa biso be masoko ya dendo, toliaka yango, mais tozoyeba te motu toliaka te, makolo toliaka te. Biloko wana mpe ezalaka be mabe mingi. Bomona yango batie baforme, tozolia soso ezoyaka wana, tozoliaka yango, tozoyeba te ezowutela. Mais omoni bapapa na biso ya kala babanda koumela, eza bongo te mama na ngai? Bakoko kala babanda koumela te? Babanda koumela mingi, maladi mpe ezalaki ebele boye te. Biso moko toye kos'exposer na babiloko wana, bavivre frais nde eboti bamaladi ebele ebele ebele. Ok, mais est ce que mpe na ntango ya kala mpe bayeba mpe kopasola libumu, kotia motu mbeli, kosala opération, kobimisa maladi na ntango ya bankoko na biso? Ezalaki kosalima te. Maladi ezalaka boye te, babanda kopasola te. Ah, sikoyo leo mondele ye abebisi biso. Matono mingi bana membre, toza na bino elongo, nga wa bino chef Nzamba Nzamba, bolole yango ya mosenzi mboka tie moto ya makolongolo. Bomoni totambolaka, tozokende be wenze, tozokende be wenze, toyeba mama masolo. Sosenga na ngai boni kuna nazoya. Donc ntina eza wana bana membre, toza kaka na wenze, toza na nzela, tozosolaka na bato. Bomoni ndenge ambiance nde ezalaka. Podcast télévision tolakisaka bino vraiment biloko eza réel, oyo vraiment eza malamu mingi. Lelo toza na biloko ya bapende, toboyono te kotia boye, kolakisa bino boye. Bomoni ezalaka be goût. Bokolanda biso bisika ezwami bino partout monde entier, boza na Faransa, bisika nyonso tozali mobimba. Awa tozokɔta wenze, tosomba basombi ya mama. Basombi oyo babengi kambanyoka. Eh, basombi kambanyoka. Awa tozoki kosomba basombi kambanyoka. Ngai ngai okauka esili ya tosombaki ezali wana bankulu mpe ezali te. Eh. Eh, bikarbonadi mpe ya mai mpe ezali. Awa tozokota wenze tosomba nde basombi. Merci bana membre, tola ndenge tozosala wenze awa, bomoni nde tozotambola tokɔta na wenze wana. Namoni bino bozali wana poto na poto, ali wana ali be kolanda ngai. Boss Roni Malundama ali wana azali kolanda ngai. J King Malundama azali wana azali kolanda ngai. Yannick Malundama ali wana azali kolanda ngai. Makambo eza kitoko na oyo etali culture, totombola culture na biso, bilei ya mboka na biso ifo tozongisa yango ezala be malamu mingi. Yo koliesa nga soso, nga nani? Nga mama na nga moto asala soso bia tata na ngai? Nga tata na nga moto asala soso te, ayela nga basoso wana te, batiaka baforme nga na kolia be soso etambolaka, soso be ya mboka. Tokɔta na marché nde tokozonga. Eza te ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, me kondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Mama lobi oleki noka te, kolia esilaka te o. Ara. Yaka, yaka, yaka mama, kasi basoutien. Mama lobi tombolela matolo wana. Mama lobi tombolela matolo, ba jeune fille ozomona tola. Awa. Yaka mama, kasi basoutien. Monde. Parmi les deux sortes, tosomba oyo wana. Yo mpona yo moto oyebi nde ozolamba mama na ngai bino ma. Oyo boye combien? Matolo wana ebebabeba te, bokota eza ngambu te mama, otikaka tolo ebinaka binaka. Totambola moke. Totambola, eza mwa talo mingi, totambola moke. C'est comme si ezali Tozotraite bafiche, tozosala montage video. Eza te. Baapplication ya baandroid. Kambanyoka. Batelefone Android boya ebele. Toza mpe kodeverrouille batelefone. Kaka wana tosombaka, choix eza te. Bozala mpe ndenge ezalaka, tosombaka, choix eza te. Bana mambo, toluka biloko ya bien. Baolia nguba ya wenze, bakabenga be nguba. Bana mambre, naolia be nguba yanga nguba. Omela ti yo moko. Obo wapi yanga, wapi yanga tyelanga? Oh, 3000. Me nga namela non, ata bona mwana bondoki. Yo omela ntina ekolo. Bana mambo, omoni ti yango na ekolo, eh. Bamela ntina ekolo. Bana ma, omoni, eh? Tomela ntina ekolo, tomela ntina nini na bleban bapa na ngai. Bana moko baolanda biso partout, mona te tosala biloko na biso, mama osala biloko na ye, baomela ntina ekolo. Omoni bamama wenze bamelaka ti, batata wenze balinga ti, to balinga ti poani etani. Tobakisa ndambo. Nasombi ya 5. Bakisaka, bakisaka. Ya combien? Bilo ebele na nzoto. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow po tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Pilipili ya 200 francs. Ya 200 bongo mopiko boye combien? Etia wana. Yaka mama kati ba soutien, yaka telanga papa les mama lobi yaka kati ba soutien, mama ba jeune fille yaka ba koto mama. Moke hein? Mama tolobela matolo wana beba beba. Pilipili yango cher hein? Mama lobi oleki nora te kolia esilaka te o. Yaka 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 mama kasi ba soutien mama lobi. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow po tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso, po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living, ekomi elengi, it's like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa, oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso. Touti be wenze, omoni ete tozali na wenze, chef Nzamba Nzamba na wenze kaka liaka lokoso, tokolia nguba awa. Sikoyo tozozonga na ndako mpona tolamba biloko na biso ya bampende. Bampende te mama, tolamba biloko ya bampende. Bampende lelo tozolia ngai nga kokauka na basombi na bankulu. Bankulu wana eza nini? Bankulu ezali biloko ya kolia kaka te. Eza biloko tolambaka mpona kosala kolambela biloko na biso wana mpo ezala na zei mingi te, mais protégeaka makasi. Meke ezala bololo ti bato bakolia biloko yango ekomi bololo. Eliambaka bato bakosa mindele babandaki kolia. Donc mindele bakomaki kolia. Tozolamba bango mpe bazolia sans problème. Seke mwana bololo wana nde ebendaka mwa makwiti, eyesaka mwa makwiti eleka bien na mwa bololo wana. Kitoko ne osilisa zei, ezosécréter insuline. Soki insuline sucre nani pancréas mpona koprotéger nani diabète ezala te. Kande na explika bino. Donc c'est bankulu ekomisa pancréas ekoma bololo. Makasi mpo moto azala exposé na diabète te na malaria kutu. Ok, bankulu ekomisaka pancréas mpona pancréas ekoma be bololo mpona diabète eya te. Yali bongo te? Boza bien. Yali be bongo. Siko est ce que mpe makuci mpe eleka bien na biloko yango? Ntango na kolamba ndenge nalambaka wana okomona. Sikoyo ebongo sikoyo okoloba nini na badiaspora baolanda biso, bapende baza na diaspora, bato misusu mpe bazolanda mpe manaka oyo mpona biloko yango? Est ce que mpona kolia yango bakozala na bobangi? Okolobela na bango nini? Nakoyebisa bango bandeko, soki tolandi formule tozosila. Tala bato ndenge bazosila, maladi ekomi ebele. Biso moko toza base, toza kos'exposer. Mpona koéviter kobosana kolia biloko na biso te ya bakoko, ozolanda eza bokoko nde tozosalela te, mais ezali babiloko ezoprotéger biso mpona bamaladi ebele. Todiminuaka graisse na babiloko ya batomate tout moment, bavitamine. Bana basi lelo mpe bakomi komela mosusu na kocuba, eza mabe. Mais soki tozo na mopepe, bakenda otya kuna mopepe mwa nini ekóma kuna okitaka kutiki madabu. Soki tocontinuer na yango, toza komibuma biso moko. Mpona koéviter, babanda kolia biloko oyo. Biloko oyo ezali bien, ezoprotéger biso contre bamaladi ebele. Ok, bana membre ya libe bongo, boyoki ndenge mama ndenge alobi awa. Toali be kolia repas na biso ya bampende, ezalaka be malamu mingi. Bomoi na nzela tokotambolaka, tolakisi bino na wenze ya biso podcast. Ezalaka bongo, tozolakisa bino manaka ya sika ekoti, bilei ya mboka na biso, barepas ya mboka na biso traditionnel, ezalaka be malamu mingi. Bokomona mpe ya Bakongo, bokomona ya Basengele, bokomona bikolo ebele. Ezali vraiment tribu nyonso tu, bokomona yango nyonso tu, ekosala bino bien makasi. Tolanda bilubu ndenge eza koleka, ndenge mama azosala be biloko yango, tolanda. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living, ekomi. Wuji mwabonga. Ame mwabonga sakuta ye kana olumiti. Ah, ambadiana. Ok, tozali wana, tozobeta mwa biloko na biso ya batribu na biso. Oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living, ekomi elengi, it's like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa, give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni. Ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Elambamaka ndenge tolambaka biloko nyonso. Ah, do elambama nde bolamba biloko nyonso. Ah. Wana obuka yango mpe osala yango mpe lolenge boni? Ata nalambi mibimba, problème moko te. E Nzambe! Oyo ekotonda, evimbaka. Sikoyo nakosokola yango. Nasopi mai, naye kotia mai mosusu ya propre, natie bicarbonate, natie mungwa, natie pilipili na mafuta. Nalambi, esili. Mpo nazolamba na bokoko, eza soki ya bino ya kotia batomate, kokalinga boye na boye te. Donc oyo boye otiango ata be tomate te, eloko? Batiaka na bango mpe tomate ya mbuma. Tomate ya mbuma, soki osepeli, otie. Mais yo osepeli nango te. Ah, awa nazolamba kaka na coutume ya mboka, na bokoko, pardon. Soki nazoloba coutume, eza eloko mosusu. Nazolamba na bokoko, kaka bicarbonate, mafuta, mungwa na pilipili. Sikoyo wana mpe ndenge okolamba yango bongo, mama, bandeko balanda biso, mama nani komo mama? Mama Kulutu. Mama Kulutu, mama Kulutu, ndenge ozolamba yango bongo, est-ce mpe mombala mpe akoki kolia yango, mosaka te akoki kolia yango, motu wa mpe akoki kolia yango? Motu nyonso aza libre ya kolia. Epekisami te. Mais kai bato mosusu baloba asangisi yango na ngai ekauka tie na bankulu, ekomi bololo te. Mpo na koboya kosangisa nde nalingi ngai ngai na milambela mpe, mpo motu mosusu aliaka ngai ngai te. Motu mosusu akoloba oyo asangisi, ekomisi ngai ngai bololo. Sikoyo nani kamba nyoko, nazosangisa yango na bakulu, nalamba. Ah, donc ozolamba ka kamba nyoka. Na bakulu. Ngai ngai mpe na milambeli. Eh, donc ngai ngai eza part ou bien komélange yango? Nakomélange te, naza komilambela. Ah, donc ngai ngai ya côté, kamanioka mpe ya côté. Eh. Eh, bana mboka bakolanda biso bisika ezwami bango, bampende bikolo ebele bakolanda biso, basakata bato ebele. Yango ete bomoni manaka oyo masolo mpe mabina ya mboka ya chef Ngui Nzamba Nzamba na ya biso podcast télévision, twali be kotalisaka bino ete biloko ndenge ete bakolamba ba repas traditionnel, ba repas ya mboka na biso, bilubu ya mboka na biso eza be malamu mingi. Yango ete na mokamami ya mwana mboka ete Roni Malundama na J King Malundama na Yannick Malundama, bisika ezwami bango na mboka ya bapoto, na mboka ya banoko ezwami bango, bo batali ete toakobebisa mingi maladi ekokotelaka biso mingi na engomba ya Kinshasa, bisika ezwami biso partout monde entier. Yango bomoni ete ezwami bango, balobi ete tolamba repas ya mboka na biso. Yango tobandaki ete na bambunda, bomonaki bambunda ayo ete tokoti na bapende, lobilobi ete tokokóma na bankongo, tokokóma ete na bambala, tokokóma ete na bangala, tokokóma ete na batribu ebele. Balobi ete totombola ntoki na biso, ekozala be malamu. Bokotunaka be ntoki yango ezali be ndenge nini na lingala? Ntoki na lifalanse elingi elakisa be culture. Totombola culture na biso, ezali be malamu mingi. Lelo tomoni ete formol ekoteli biso, bamama bazoyela biso soso batie formol, bakopesaka biso badendo. Tokosombaka dendo, dendo tokomonaka mosuni nango te, tokomonaka nzoto nango te, me bakolia biso dendo, me tokoliaka be masoko ya badendo ya libe mabe, ya libe mabe mingi. Bana mboka, twali na bino ensemble. Omoni mama ndenge aza kosala yango ete toboyi, toboyi, non non te na masoko ya dendo. Ngai nakolia na ngai be dendo te, nakolia be biloko ya mboka, ekozala be malamu mingi. Wana ete ezwami bino partout monde entier, bozolanda biloko oyo bampende tozolia, basombi ya mukedi ya bikambo. Eza bongo, mama kulutu? Ezali boye, papa. Tozali kolia basombi ya bicarbonate batia bankulu. Bicarbonate yango mpe eza bicarbonate mpe ya pharmacie te. Ezali ya bokoko lisusu oyo basalaka na nsamba. Ya mai vraiment. Wana ozwaki yango kaka yo moto osalaki yango, bi ozwaki yango wapi? Nasombaka ye. Wapi boye bateka yango? Mwa zando mpe ya bicarbonate ya mboka mpe ezali na engomba ya Kinshasa? Awa nano namona te, natindaka na Kikwiti. Kikwiti nde bayeli biso yango. Ah. Donc Kikwiti nde basalaka bicarbonate ya mboka. Mpo naza na koko. Ah. Mama na ngai alingaka biloko ya formol te. Nde tolingaka kozanga yango te, tolambelaka ye. Ok, bana membre, bomoni wana ete mama kulutu atieli biso biloko na biso. Kala te tozolinga tomona yango mpe na moto engenga eliama, ekozala be kitoko mingi. Wana bomoni ete azali kobwaka mwa pilipili wana, kobwaka mbala moko yango wana? Te, tozosokola nano. Ok, bana membre, toza na bino elongo, tolanda ndenge biloko eza kobelabela. Bazolanda biso kamanioka yango, tomona na bikolo mosusu balambaka yango bongo. Ese bakolamba mpe na ndenge mosusu ndenge esengeli? Na ndenge mosusu bato balambaka, bamosusu okomona bakalingi ndenge eza ya kokauka, ata ya mobesu. Bamosusu batumbaka maboke, ata biso mpe totumbaka ya maboke. Kaka mobesu wana otumbi liboke? Otumbi liboke mpe osali nini, olie. Mosusu balambi mpe kaka na mafuta bakalingi. Mosusu okomona bazolamba yango na tomate, basali mpe pepsup sake batia bicarbonate. Mais na biso, na bokoko na biso ya bapende, bakoko babanda kolakisa biso: azwi makasa madesu, atie yango na mai, atie nkamba nyoka na mai, asangisi, alambi na bicarbonate na bakula. Okomona soki mosusu aboyi ndenge wana, alambi yango. C'est pourquoi nga nazolamba na coutume ya bapende, na kipende, na coutume tene nazolamba na kipende ya kotia babiloko ya bicarbonate na bakulu pour que tolia. Mais sikoyo wana, sikoyo ndenge ozolamba na coutume bapende, otie bicarbonate ya mai. Nalongola nkombo ya coutume, naza nasalela ya coutume te, mais nazolamba ya culture ya bapende, repas ya biloko ya balambaka, balakisaka ngai, mpo ngai namonaki bakoko na biso. Ah ok, lolenge wana ozolamba ndenge bakoko nde balakisa yo. Ah. Awa otie bicarbonate ya mai, otie bankulu, otie mafuta. Yebisa biso, ntango moto azolia yango, ekoki kopesa nini na nzoto biloko wana? Ezalaka goût, epesa protéine, vitamine nyonso oyo tobénéficia, surtout na mbisi ya kokauka. Ntina nani na makambo nalobaki, insuline wana na koboma malaria na Mais kasi eboso nyonso otia yango tomate, otia yango mafuta, huile, protéine eza te? Ezali kaka. Eh, mais sikoyo différence nini ezali protéine oyo wana otie biloko ya mboka? Todiminuaka graisse mpo na koevite bamaladi wana nalobaki. Yango wana tolambaka coutume, tosalaka mpo tozozwa yango ebele. Okomona lelo moto azolamba biloko kuna, ye nazotia kipe, ye nazotia gu. Na ntango ya kala ezalaki wapi? Tobanda kolamba biloko wana sa kotia biloko wana te, tobanda kolia te. Lelo toza kolia babiloko wana, toza kosexpose na bamaladi ebele. Pour éviter nde tozalaka, ata tolie babiloko ya toma, tolie ye, mais kozonga na biloko ya bokoko wana tolambaka, jamais natika. Olandi? Ezali be bongo, bana mambo balandi biso bisika ezwami bango partout monde entier. Mama alobi bongo biloko ya kitoko wana, bozolanda makambo ya kitoko mpe ya malamu. Merci. Nzete na bino ya fufu moke moyengulu. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekondi. Wana obandi wana kaka kotya kaka boye mbala moko? Yaka osopa kuna. Awa sie moto ozolamba fufu oyo, oni ozokima na mosika. Wana mama, wana otie esimba mo otie mama bicarbonate, c'est tout, eleki. Bicarbonate nana na tie nanu te, naosokola. Osokola no biloko. Nasokola ah, sikoyo nazotia bicarbonate. Ma sopa na balabala, tozopase nzungu, kende. Mais sikoyo nayangi natuna eloko moko, bana mboka bakolanda biso, eloko moko nasali constant mpona barepas traditionnel bilubu ya mboka: pourquoi bolambaka na banzunga moke? Ça dépend ya quantité oyo tolambaka na nzunga moke. Na coutume babanda kolobaka nzungu eza mpona mokoci, c'est-à-dire babiloko oyo basala uniquement na bango moko balingaka kolia. Ah, seke nzunga moke nde. Yango wana bazalaki na nzungu na yango. Nzungu na yango wana ezalaka monene te, kaka ya moke, balobi nzungu ya mikoci. Ah, donc seke nde basalela ya moke. Ok, seke tindi eza bongo biloko ya coutume emesanaka, ifo ya kolamba kaka na banzungu moko ya moke, banzungu ya monene te. Nzungu kaka ya moke nde ça va, eleki. Ngamba ngeshi munukawo ngavutula meya. Eh, ça. Alice. Nakolamba na loboko nini oyo tokolambela nyonso wana, me eleki ebele. Ekomisanga bololo makasi. Ni bankulu. Nde natie ndambo obie, natia nyonso, ekoma yango na yango bololo. Ah, donc otie bankulu moke mpona bololo ekende vraiment ebele mpenza. Totiaka ndambu mpo ezala identique, bololo elekana te. Donc wana eza bikabona ya bokoko. Tia fufu awa, tia. Mai na litrage esili, mai na litrage eza balitrage ya ndambo ndambo. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, it's like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give and exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te. Ebeba te. Biloko oyo tozolia nyonso yango ezalaka na utilité makasi na nzoto yango nde etongaka biloko nyonso ya nzoto. Me bato bayebaka te. Baheure nyonso bolingi bahuile, huile yango eza déjà mafuta ya mbila, me yango nde batransformaka. Me motu normal akosepelaka aliaka mafuta ya mbila ya mobesu boye? Oyo ekoti mafuta ebele, nalinga ndenge wana. Mélange kaka bicarbonate, mungwa, bakulu, mai na nani, esili nde tosali. Ezali elekana te bwa. Wata bicarbonate ya mai. Eh, wana bicarbonate ya mai nde nabakisi. Mais ebongo tofula te? Ya kofula, c'est-à-dire elekani mingi. Ah. Anyashinga fisi yawo elekani sikoyo. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living, ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give and exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama. Natie bicarbonate ya bokoko, pilipili yango wana na mungwa natiaki déjà. Nasalaki mabe, ifale bofilme na bosanaki. Bonjour, ça va? Ngabende okalula falange. Mère asekisi nga, mère, mbongo nasali bino. Bana membre, bomoni biloko na biso, tozolia biloko ya mboka ya bapende, eza bongo te? Todame eza ndeni? Kitoko, bapende balamba nde boye, toyebaka te. En tout cas, biloko mpenza esepesinga makasi. Nga mpenza funa banda olamba mpe boye epa ya biso. Donc osepeli na biloko ya bapende? Nasepeli nango makasi vraiment, donc nasepeli vraiment, donc moyen kuta eza te. Mama na ngai, oyoki biloko yango ndenge nini? Donc biloko mpe namonaki kitoko makasi, donc moto alambi mpenza ayebi mpenza kolamba mpenza. Nasepeli nango, bambisi mwa ya bien, ya kitoko, donc makasi. Nasepeli na fufu mpe, donc kitoko kaka. Eza bongo. Mama na ngai, oyoki biloko oyo lolenge? Papa na nga, biloko yango kitoko, elengi. Biloko ya bapende nde na olia yango kitoko, elengi. Nzoka nde ezala boye, batie mpe bankulu. Kokoba yo moko, lobano na kipende, bandeko bazoka yo. Mwabonganga mitelekelanga zwe nguteleke ngenyi mudie muvenja apende twanteleka pilati mushuku ya mambuta. Oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli. Si tobengama balongi, always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, moninga na ngai ya motema. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli. Si tobengama balongi, always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa. Bana mambo ya balanda chef Nzamba Nzamba, bomoni ete manaka na biso ndenge eleki, émission Matolo mpe Mabina ya mboka oyo tozotalisa bino bilei ya mboka na biso, ya batribu na biso. Bomoni ete totalisaka bino bambunda ndenge balambaki owang, okwasi nzum, balambaki okwasi nzum. Awa totalisi bino bapende ndenge ete balambi, basombi, batia bicarbonate, batie bankulu, bicarbonate mpe oyo mpe ya bapharmacie te, ya nini te, bicarbonate ya mboka ya mai. Bomoni ndenge mama ndenge azotia na lutu, bongo ndenge azotia ezali bicarbonate ya mboka. Bomoni biloko yango, bana membre, oya vraiment kitoko mingi. Mama alambi biloko moko eza vraiment goût mingi. Bana membre, émission oyo Masolo mpe Mabina epesami na Podcast Télévision ya biso, Podcast Télévision na makasi ya boss Roni Malundama, boss Yannick Malundama na boss Jeking Malundama, baza wana. Yango manaka oyo epesami na makasi na bango nde tokomi ete na kote boye tosala émission ya barepas ya mboka na biso, repas traditionnel. Koyeba bilobo ya mboka na biso ezali be malamu mingi. Lambela mobali na yo bilobo ya mboka, ekozala be malamu mingi. Awa tozali awa, bomoni ete toza vraiment, vraiment, vraiment na kati ya mboka. Kote oyo tozali oyo na commune ya Kingasani awa. Toza vraiment na kati na kati na kati na kati na kati bikote awa ya badara. Bomoni ete wana ete tozotondola bino masolo oyo etali mabina ya mboka na biso, barepas ya mboka na biso. Ozolanda ngawa ngawa bino chef Nzamba Nzamba, kolamba biloko ya mboka ezali be kitoko mingi. Lamba biloko ya mboka nde tokobika. Oyo okomona tozoliaka badendo Eh, tolie dendo, kende kuna somi nanga dendo, tomona na moto ya dendo te, tomona makolo ya dendo te, tomona nini ya dendo te. Toali be komona kaka masoko ya badendo, bazolesa biso masoko ya badendo, yango ifo totelemela yango, toboya toboya biloko wana. Bomoni ete soki ozolia masoko masoko ya badendo eza be mabe mingi. Dendo tomona yango te, toza na mposa tolia be dendo, eh, dendo moto ya dendo, mais tomona yango te, et puis mpe tokotikala mpe komona yango mpe te. Bazopesa biloko ya bapaya, basoso oyo eza na baformole yango ete toboyi toboyi tolie biloko ya mboka, totemi na biso podcast télévision, tozolia biloko ya mboka. Merci kima mabota na bino, manaka na biso ekomi na suka. Tozalaki na bapende na mama kulutu alambi biso biloko kitoko, yango moni chef Nzamba Nzamba azolembola matono. Kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living, ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa, give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilo.